Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo tokoloba mingi te na ba montre comme 15h10 na yango tolandi mate na biso ya mokolo lelo tata pasteur atei biso abandelaki na nzembo ya bayuda ake na mibeko pe mama likambo ya mate na biso tokende nango tobomba pe tosalela yango na yango esengo na biso pamba te tata nzambe asi akanisi la biso likambo yango tobomba yango tosalela yango tosimba yango makasi tata pasteur akendaki mosika ezali ntango na yo kosepele kozala soki tobateli me soki tobateli te pasi eye pamba te koya ya tata Simon Kimbangu na mokili batunaka ye nana tindi yo na musala oyo ozali kosala ye mpe alobi nkolo Yesu mutatindi ngai nazosala musala na nkombo ya nkolo Yesu sango ya nkolo Yesu ekene na mokili mobimba elelo yo tala likambo tata Molimo Santo ayelaki eke na mokili mobimba yango tolobi ezali tango na yo bomba pe tosalela yango pona biso ba étudiant merci mingi c'est vrai na 60 ezali qui passe avant même 60 le col à tata Simon Kimbangu abandaki musala na ye na 21 na ntango wana soki olobi kombo na ye fo bakanga yo na lere wana akangamaki ekobanga ezalaki na bato bana po batanga etanke yo olandi Simon Kimbangu oza na place te kobengana ezala na misala ezala na classe difficulté ezalaki mingi me nzambe ndenge yango ezalaka likambo nyonso eza na ntango nango kino ntango na biso mpe ekokaki baklasse ye kobima bopito ye kobima to badispensaire ebandeli toujours ezalaka mpasi pwelele likambo mpe etamboli ndenge esengeli kino mokolo ya lelo biso mpe tokobosanaka nzambe na biso te pamba te ye moko alobaki yango na 21 ke botanga ezalaki ndenge nini le 6 juin mundela awuti mbanza ngungu aye kokanga ye me lokola ntango ekokaki te kendaka na mbanza nsanga 3 mois asalaki nkolo Yesu alobi na ye ntango na yo sikoyo ekoki zonga okende kokangama nzela toyebi histoire akomi na gombeli tete maloba oyo abimisaki bana oyo bazalaki na classe baningani donc na bapatiment na mabele ezali koningana maloba ya pamba oyo nyonso abimisaki bayokaki yango tala distance ya nzela moto azokende na ngungwa kimbanda ekole eza epai mosusu me voi na ye eyokani makasi maloba nyonso eyokani makasi aleki na ye klase mobimba ebimi balandi ye te na ngungwa kimbanda batala bana baye asololi na bana alobi bana bozonga bokende kotanga alobi te biso tokokende lisusu te abondeli bango bana babimi bata na likolo okave moni yo papa oza kobenga na biso me tala makambo nane ekomami na likolo batala okave okaka na nzambe ovangama oyo akanaki kosala ekosalama bongo bana balubi bon likambo te lokola yo olobi biso tokei
pe lobamaki ke mokili oyo biso moko tokotambusa bokozala mutu munene tala likambo ezalaki nini maloba mpo nzambe liboso maloba prophétie ekoya après makambo nde emonana ata ewumeli me ekosalama lelo yo toza koloba basavant papa mfumalongo papa de angenda kuntima abengisaka basavant ya mokili mobimba embala liboso nani asangisa basavant na mokili azali te mais papa de angenda asalaki yango basavant ntango baye presque bazaki bamindele tomonaki moto mwindo na kanisa moko tata moko mituna mpe ezalaka mingi waye papa alobi ya moto mwindo mpe azali ebele biso mabondeli na biso baya bamonana totala bango basala mosala moto mwindo mpe oza na elembo ya kosala likambo yango wana bandeko na biso tosepeli mingi liboso nani nzambe oyo tozosala ke toye pa ya nzambe toye kozwa nguya mpe makasi na oyo basilisa nano te baza kotanga totiaka liboso nzambe ntango otie nzambe liboso oyo etikali ye moko akopesa ndenge pasteur ateye biso sagesse ezala intelligence ezala c'est vrai nzambe mutu apesaka yango lelo loposo mwindo toloba ke eza na tata moko azwaki écriture mandombe toyebi ndenge nini azwilaki yango ndenge nini nayeyaka na nkamba sikoyo mpona kopanza yango na mokili mobimba likambo nyonso babundisaka yango fin de fin nzela kaka ekomonana mpo euti epai ya tata nzambe bango oyo babandaki deja kosala misala na bango babandaki na écriture me likambo moko nayokaki na Kinshasa esepesaki ngai eza tata wa Belwadio na tata professeur kuna na IPN baza na biso awa na mwana na biso ndeko na biso étudiant oyo basalaki kuna tata bamwini kiese alors sango wana ekena ngai nayebi te soki yango elekelaki ndenge nini soki malgré l'air ekei toyoka ta moke tata wa Belwadio soki azali soki ye mutu akobenga tata professeur bao bazalaki kuna elekaki ndenge nini esengo nini ezalaki kuna na IPN mpo nga deja naza au courant tata wa Belwadio azali mutu bamwini kiese azali telema nano toyoka moke parce que ndenge biso nyonso baétudiant tozali awa makasi ya motu ntango bapesi yo likambo soda azongaka nsima te asali molende lisalisi quand même eyaki na tata professeur menga nalingi nayokela yango na ye moko pamba te nga mpe na commune lokola bino malgré nayokaki yango eza likumbu na biso bato mwindo écriture ebimi tata wa Belwadio mpe gaikiti ketuke katukitisa ho disu de fuidi nkokela situlaleki kaka po likambo ya kitoko parce que likambo oyo mutu mwindo asali ezalaka na valeur te valeur nde eutaka epai ya mosusu biso tokomona yango kaka pamba mais ntango tobanda koinvente babiloko écriture fo ezala sans écriture likambo wana ekomona na pamba mais nzambe abongisi déjà ce que basava baza na nzela mpo tomoni déjà écriture ekiti bobo kitika boyeko monoki alongoka amiko kina menga anguko mekana no koexplique biso likambo yango malgré l'air ekei c'est très important na biso bato tozoyekola tozwaki message ya baprofesseur bandimaki travail na biso ekota na IPN
asengelaki ndeko na biso bamwini kiese à défendre écriture négro-africaine ya Papa Simon Kimbangu na département ya langue. Kasi ezalaki banaye difficile parce que ba professeur bazalaki koyeba te bako soutenir yango ndenge nini parce que bamoni ke ezali eloko ya sika eza na documentation te. Amekaki kobunda ba professeur mususu baboyaki kaka balobi ekoki ko zala soutenir na université na faculté na biso te pamba te documentation ezali te bayebisi a changer sujet. Tango asali ndenge wana aye koyebisa ngai nga nalobi na ye meka kotrouve ba professeur mususu expliquer bango nani akoko ndima asalisa biso po travail na biso ekota kuna parce que soki ekoti mingi bako découvrir Papa Simon Kimbangu à travers écriture oyo munene na ye akendeki lisusu akendeki ko trouver professeur oyo baye na ye tango expliquer malgré ba professeur mususu bazalaki ko boya mais oyo baye na ye alobi bon likambo te ngai na komeka ko soutenir yango na kotala soki ekozala ndenge nini mais banana nous ko préparer travail yango. Alors de temps en temps banaki koya epa na ngai mpona kopesa ye ba réponse na ba question aza kopose ngai si la révélation. Na suka nango tango travail esili ba fixer date ya ko défendre yango. Malchance mukolo wana semaine wana mwana noko nanga kufi ya 40 ans et noko azalaki absent ngamu nazali ko bongisa makambo matanga nyonso wana ndenge noko asenga kina bongisa ngo na téléphone. Sikoyo date ya conférence ekoki ba bengi nga na lobi mais nazala matanga sikoyo na kosala ndenge ni balobi il faut ka kozala parce que ba professeur mingi bazali awa ba yebi écriture wana te yo faut zala pona ko compléter ou lakisa ndenge nini ozulaki écriture wana pe ndenge nini fonctionnaka. Heureusement avant 3 jours tango ya senga ngai contribution ngana lobi na kufeli cousine na ngai mwana noko ngam nazo bongisa makambo nyonso vraiment na kokate benga na nkamba papa salisa biso parce que ko défendre senga ka foko za na moyen ne to benga na nkamba. Papa merci beaucoup. Papa atini laki biso mo enveloppe bango moko ba étudiant ba swaki mo wana ba organisaki yango kitoko. Alors tango ba lobby sala noki oya parce que lelo il faut défenser ezala mais il faut zala compte tenu ba préoccupation na komaki mo muke na retard. Balobi loué kaka taxi biso to ko futa awa nde na zwaki taxi express kena ko tikanga kuna na taxi express kena ko tikanga kuna na ipen même chauffeur taxi tango na komaki akamaki parce que ba étudiant ba yeko selanga tina porte ya entrée ya ipen et tango taxi komi ba étudiant bazolanda taxi loko la président république a komi batu nyonso bazokama ba étudiant nyonso bazalaki kokama pona kotuna makambo nini oyo nani oyo yawo bon voiture zo kene me bango nyonso bazolanda mbango na sima dito commercial tango to komi ba professeur basisi ka kozelanga na tango na zuma écriture yo ezali révélation ya Simon Kimbangu apesi biso yango biso batu mwini apesi biso yango pote biso batu mwindu tozala na base na biso ya développement et pas itokozwila ba connaissance nyonso oyo tokosalela biloko ya ndenge na ndenge
na pesi bango ndakisanga na lobi lokola tozali na faculté de lettres bino awa boza ko étudier ba langue mais ngai nazwaki révélation moko ke ba langue na biso ya Kikongo langue na biso Kikongo ezali langue moko scientifique mabomba mieza na kati nazwaki yango na révélation papa Simogi Mbangu mutaye ko lakisa ngai ayebisi ngai tala na kati ba langue na biso okomona mabomba mieza kuna mais ezali ba mabomba moko scientifique na base écriture négro africaine okoyebela yango nde bana nazwaka révélation wana na bana ko étudier kaka ba langue na biso Kikongo naza ko étudier langue na biso Kikongo Kintandu Kindibu Kiyombe naza ko étudier et tina yako découvrir que ya solo za ba langue scientifique nazolo bango na kombo ya Nzambe papa Simogi Mbangu mutaye ko yebisanga ke mabomba meza na ba langue na biso liyekola yango mais ayebisa kinga iteke eza na langue boy kaka lobaki na ba langue na biso banda ko yekola yango na bandi ko yekola ndena yebisa ki ba professeur tala mabomba meza na ba langue na bino ba na la langue na biso bino boza na département de langue mais mabomba mi wana mingi boyebi yango te na lagisi bango na lobi na komi ngabi na yebisi bango ngabi écriture mando meza ba principe mi balé principe de miroir na principe optique mais tango na zui momoko ya Kikongo na salango ba moya Kikongo quelques moya Kikongo na salango étude na yeko comprendre que soki tozui par exemple kombo ya nkuta biso nyo to yebi nkuta ba mama so bazoteka makala batsaka ba nkuta ba makemba ba nkuta makemba nkuta nguba alors nkuta wana soko ozui lettre N au garder ozui syllabe nku na syllabe nta soko sali rotation comme ndenge miroir sala écriture mandombe salaka 5 comme ka 2 comme ka 5 échange ka soko zunku nanta usangisi o baloli yango boye e ko sala ntako c'est-à-dire mama soka tyenkuta na balabala ya makala swati ya nguba seka zako luka ntaku tete na kati ya kombo ya nkuta soko sali rotation ntaku ko memela ye pétrole te ko memela ye mungwa te memela ye ntaku nkuta mutu soka tiamo na balabala atiaka toujours prix yango nde babengaka ntalu na Kikongo parce que mutu akosomba akotuna nkuta oyo combien mutu akoteka koloba ke ntalu ezali 20 francs ou bien 50 francs or na ntalu wana nde mutu azwilaka mayele ya kozwila bénéfice et na ntalu soko sali rotation ya ntana nlu o garde n ekosala nluta lingo loba bénéfice na français. Et tant que ça la rotation, c'est-à-dire ce que ça nkuta, il faut que tu aies prix ezali ntalu. Ce que ça ntalu, ça la mayele parce que ntalu que la bénéfice, yango ne basali rotation nluta. Et ceux qui ont une luta, yango ne muteko sala ozala ntaku yango muteko sala ko soma marchandise mususu bankute comme ebele et puis mutako mi na mbongo donc il y a une rotation. Alors ba moana ba koko ba bomba ka yango parce que bazalaka l'écriture te. Ba mo eza ebele. Na koko cité par exemple kola bampaku to yebi biso nyo to futa kampaku l'état lukaka zo mbongo ebele or mpaku soko sali rotation ya mpaku ezali kumpa c'est-à-dire l'état azako kumpa mbongo pour que ça l'état comme na mbongo ebele mpaku est égal kumpa donc voilà ba mo eza ebele to découvrir alors là na laksaki ndengwana ba professeur ba betaki maboko ba sepelaki na zalaki bref et puis na laksaki bango dimension écriture na biso na ba avantage dango. Parce que na ba écriture nyonso mokili oyo ya biso kaka nde komaka na ton c'est-à-dire soki mutu ayibi yo mbongo okomi mukanda na ndenga yibi yo mbongo na kanda tango akofongola mukanda fo ayeba ke mutu akomi linga mukanda asi ayebi kenga na sali mabe pamba te akomi yango na ton. Donc ce sont des avantages de notre écriture. Alors na yebisaki ba professeur que soki étudiant oyo aponaka sujet oyo te ndenge nini bino ba professeur boko yeba munene papa Simogi Mbangu pe boko yeba munene mabomba mi oyo ezana ba langue na biso batu mwindi lokola ndenge na lakiseli bino nde ba professeur ba sepelaki ba tellement qui sur place ba lobby l'étudiant a réussi le travail est accepté dans notre département bravo et betami to yambani wana nde to kenai ko mela mo ba koka voilà ndenge lekelaki professeur merci beaucoup parce que notre souci que le monde entier découvre Papa Simogi Mbangu, les actes de puissance de Papa Simogi Mbangu, parce que l'homme noir demeure un rebut de l'humanité par manque de connaissances, alors que les connaissances viennent de Dieu. Et Dieu, c'est Papa Simogi Mbangu qui s'est fait homme
pour nous révéler les choses cachées que nous les Noirs, nous ne savons pas découvrir. Et comme nous avons notre Dieu, Papa Simba Ngimbangu, nous qui avons compris, nous avons essayé de mettre notre sagesse pour que Papa Simba Ngimbangu puisse demeurer avec nous en nous révélant les bonnes choses. Et c'est ces choses-là qui vont faire de nous de véritables partenaires du monde. Et nous l'avons déjà démontré à travers le monde. Et le travail de cet étudiant, nous souhaitons vraiment que vous puissiez bien l'encadrer et faire en sorte que de votre côté aussi vous puissiez organiser des conférences sur cette écriture à partir de ce travail, afin que les autres étudiants de différentes universités découvrent la grandeur de Papa Simba Ngimbangu à travers ce travail que l'étudiant Bamou Nikese a réalisé. Merci beaucoup, professeur. Merci Tata Wabelo Diou. Elingolo banini. Valère ayo mutumoindu ezali. Ozo kene nanzela yo lobi tikana kende zandu. Ko kende ozo kende. Eloko nini kolakisa ke zandu ikomi pembeni matiti ya koko. Obadio mona yango lubike zandu ya wana tikali muke mona yango biso mpe lokola batu mutu mwindu to sala makasi na mabondeli etikali muke ndenge na lobaki ebandeli ezaki maloba après likambo yo kumonana ata iwumeli meko salama tozange lokote nyonso toza nango pembeni tango mosusu tokomonaki bafrontiere kokangama c'est vrai kokangama esikoyo biso tosalaka eloko moko te trafic soki ezali te moyen kovivre ezali te mais moyen ezali toza koyekola mpo na nini tokosala biloko ya ndenge na ndenge ya makamusi kolo tofetaki na bonne année mama Mbenza asali mikate na ye mais mikate yango farine te nini te manioko kaka alors na manioko wana ati solution kaka ya biloko tosalelaka po soki na lobi yango manioko ya bato ekondo kosila na zamba na recherche na ye tole yango tomoniki kolika kuto toyaka farine eleki mais il a salé yango kaka na bi simple ndenge toliaka gâteau ya communion ye tolobi kaka manioko oya sukali oya bololo te oyo osisa manioko ya bato yango wana pasi ezali koya mokili balobi pasi ezali koya mais biloko nyonso oza nango pembeni na mosika te ekosalisa biso na ntango ozwi eloko sali yango faut écriture wana ebimi mpona ye te mokili nyonso kokenda écriture oyo ezalaka bato mwindu eloko ebimeli kuna nde yango wana nzambe akokosaka te makambo na ye eza na nzela tosalaka makasi na mabondeli na kati ya bolingo mibeko mpe misala tata mwana mpe tata molimo santo amen.